Ti mpe Fabregas akoma na niveau abenga Karine mama YouTube mpo Karine déjà mibengaki naza mama YouTube. Mpo ngam nakangaka internet, ngam nakangaka yango mpe nafungolaka yango. Tika nga nasilisa. Ntango abengi mama YouTube eza éloge mpo na ye. Soki Fally Eza kombo yo olobi abibengaka Eh, déjà. zela. Soki Fally oh bo éloge ezala ndeni ntango nalobaka ntango tozoloba héritier Watanabe toto ya tembe la pulga yango wana nde tobengaka baéloge bakombo wana elandaka nde ezalaka baéloge ocomprendre soki Fally ndeti na podium abwaki Thierry Mombaya abakisi le pharaon éloge ti ocomprendre le pharaon, oh, comment éloge ezala yango oh, Oh, mais comment ezala éloge déjà? nde tobambaka bakombo Nabengaka mpe bongo. kasi oh, éloge ezala nini tozobamba moto bakombo yango wana te tolobaka Mais Moura de la presse, Soda Mbila, eza Kasi mpe éloge. yango wana te tozobamba eske bapete Eh. bagrade yango wana Mais toloba kombo éloge. oyo olinga babenga, yango wana Kasi bazobenga. yango wana musicien na bino nde abeti fone éloge wana asalaki Moura de la il ne presse. fallait pas Moura fallait de la asalaka presse. video joyeux anniversaire petite sœur nanga Karine esili ntango abambi éloge elingi elakisaka Karine aza likolo koleka biso mpo bafinga ye Oh, Oh, mais oyo autosalela- komaki te. autosalela mpe grâce tembo video Mais Grace awa. Temo aza mutu na ye te bozokompare Grace Temo na Fally eh, Moura de la na- na- presse. na- na Karine Nabi Moura, Matalisi. obosanaki motu loka grâce mbisa bandofinga Fabregas oyebi te grâce tembo bandofinga Fabregas ntango azala kuna oyebi te te aske oyebi te nini oyo asa clasha bongo nde Karine aclasha sikoyo nabi ndenge Karine afingaka bato Karine yo obinanga bina fila oyo tolobaki moto aleki Moura de la presse na ofinga aza te mais bi de la taylor afingaka bato na basexe ya bato sikoyo na yo na mi de la taylor nafingaka koleka Tokokana makambo te zela na sisa olobi nanga mutu te mosusu azokaza olanda mida te makambo yo ozoloba eza na sens te Te, napesi exemple te. balanda mutu nyonso te Te, napesi exemple, nalobi boye. alanda na par rapport bato oyo alanda amonaka ngai naza likolo Eh, sikoyo ntango olanda sikoyo mida kompani afinga koleka kotanga na yo obunga makanisi na ngai Eh. te oyo change ata question tokende koshite Mais oye olobi te. makambo eza clair bato te lokola soulever point ngo tosilisa problème yango. Tosisa suite problème olingi okotela nabi boye Fabregas. nangi nakotela Fabregas te mais motu lokola Fabregas maestro alobi ke alingi baproblème na bato te ye tala adage oyo ngi oloba na bino alobi moto abi ye mo de so alobi ke na moni na bino bapolémique bokufeli motu ngai Bon, nayebi te so bokanga maloba Hein? yango na sili mais soki okumisaka bino na file mpo na Fabregas te moto asili azala na babino na file azala na bamaterasi azala na babuchu azala na bino banani bobungaka eh? moto asila Zela, te moto zela, asila zela, zela, zela. moto asila azala na nzembo lokola Eloko bino bepave bobunga. moto asila azala moto lokola bapatrik Tika naloba bekam te. moto asila azala Tika naloba te. Yo kasi sikoyo zela. Sikoyo kosila ya Apport moto aza ndeni. zela, apport ya Fabregas na bina file eza apport nini? Bina file aye asali makambo na ye. Succès na ye yango mpe epesi Fabregas su likolo. Koloba te ke succès ya Fabregas nde mati mati bina file non? Oyo héritier Watanabe arape bien na bamisele lokola Ferregola ye sikoyo dana Ferregola da ebela te déjà Koloba ebelaka te Sikoyo, te boya te- biso mitu makasi ebela te ndeni. Ah, ah. oyebela te ndeni eza Zela. polémique ya musique etambola bongo so na omoni naza boye na sense te ofandaka mpona lobeka Ferre obeti au moment Ferre abeti te Eh, eza polémique ya wapesa musique. sa olobaki na minute Eh, oyo na sense- na minute oyo wapesa sa oloba na Oh, minute oyo bongo- zela non alo alo téléphone te ebima kota na chaîne ya Cynthia Kapache nazalaka clair nalobaka carrément ke nzembo wana ebeta te par rapport a Fally oyo toyeba ya kala nzembo ebeti te sirana mpe naosoutenir Fally ngai nazalaka bongo nazalaka clair ngai nakosalaka hypocrisie te ke obeti na yo te mpo ka oza Fally na kokumisa oka mpo oza Fally te Bon, na te minute nalia oyo nazalaka Fally te sikoyo nango abeti sikoyo Fally mpe afutela ndako na biso te te na minute oyo Eh, bon sikoyo Na abeti na sikoyo. minute oyo bango nyonso bana égalité wata aza okute na baboite tokenda koyebi ke wata obeta koloba kaka te mpona komi na wata mikolo oyo Eh, eh, mpo bino nyonso bozonga kaka mpo komi na wata oyebi tokenda baboite oyoka wata azobeta tokende boîte message ya Fally ezobeta te Eh, tokende voilà. boîte ngano jour wana tokei wata te batikala kotya bamisien na biso te batiaki kaka bamusike ya libanda soki tofandaki na ti 4 heures boîte nyonso ekoma so ekomi 4 heures akoma ozongisa température ya kini tokoma ti 4 heures Wata obeta. data normal obi baplace tofanda toyokaka wata azobeta voilà wata Fally esili ka bongo mpesa album na marché ti bon na biso bato nyonso bamisi banzembo ngai oyo nazoyoka yango. bina fila mise nzembo Oyo ngai nazoyoka yango na nayebisi yo mais soki oyebisi nanga bina fila ozobeta te okamwisanga parce que naomona nazoyebi te Ngai nalobi boye. Oh, boye- oh. mais ye soki obinanga bongo na okama Nazalaka parce que hypocrite kel te, je suis ayebisi pas biso ke Eh. ayebisi biso ke nzembo abina fila ezobeta koleka désolé yo soki obimisa biso le contraire place makambo ke nabimelaka Ah? place ke nabimelaka oyebi tobeta siko masolo nde bato baotala biso bacomprendre makambo tobeta. Audio Jungle. Mon radio la presse. Mon radio la presse. Mon radio la presse. Moko de la poste tomonaki osilikaki dernier temps mpo osikili bamusicien nyonso oglobalize oyo motu moko bafane mo abenge nga bisenga nanga comment est ce que motu asengi video basalele Video anniversaire ko causer problème koleka ba problème ebele. Ah, ye moto ana lobi bongo. Ba fanatique la wana ba fanatique. Te fan ngape ngape mikolo na s'adresser kaka ba fanatique. Na na bato mosusu na s'adresser na bango te. Bino ba fanatique bolinga Fabregas. Tant ba finga Fabregas ko banda tongo midi ti poko ba fingi mwasi ni ba fingi bana ni. Tomona fanatique ni na bimaka po sera na les news pezo yinda. Ba ba fanatique banda osenga ba leka na les news ba regarder bato ba fingela bango bato na bango. Bino ba fanatique na bozaka ko côté la Fabregas bo finga. Na moment na fanatique azala te. Ndeko ya Fabregas moko tomonaka te esika aleka mpona kofinga mpona kozongisa badroit de réponse ya bato oyo bafingaka Fabregas bazala te. Mais bana bato bariska bavite bino kotala bavie bana bato mosusu bariska te. Moto mosusu asima kobima aya mosusu afinga héritier naloba supposons afinga héritier afinga Karine parce que héritier sera nazala na Karine. Ocomprendre ntango ariske vi na ye bongo ale lobi Fabregas azongisele ingratitude oyo biso tomoni. Fabregas akosala ne video toboyaki te, c'est normal osala no moto video joyeux anniversaire et tout esalaka elekaka nango. Mais ya koloba ke mama YouTube, donc mama YouTube ana banommé Karine mpo afinga bango bamusicien, c'est-à-dire Karine aza plus fort que biso, c'est que biso faut tofingaka mpo bamusicien mpe bapesa biso valeur nde bapesi Karine, mpo beloge oyo bapesi Karine wana elingi olakisaka Karine aza likolo na bino mpo afinga biso bamusicien. Yango biso mpe faut tofinga bamusicien. Ozomona moto afinga yo afite kozelaka na sisa na décortiquer otuninga question question na ngai so mérité réponse nango bien. Tikanga na s'exprimer okobakisa bombe eloko olingi obakisa na okobakisa tika na s'exprimer. Vous comprenez Karine lelo aleki biso na makambo, aleki biso parce que Karine elle est le plus fort de l'internet. Ti musicien mwasi oyo afingela yo mwasi afingela yo bana afingela yo famille na bino aloba toza ndoki olia bato obimisa album. Lelo Karine akomi mama YouTube anome numéro 1 parce que afinga Fabregas. Biso bato tofinga Fabregas toza na se ya Karine, c'est-à-dire po biso mpe tokoma likolo il faut tosala émission tofingi Fabregas, tofingi Wera, tofingi Kofi, tofingi Fally, po biso mpe banome biso ba numéro 1 na YouTube. Il faut tobimisa batata, tobimisa batata mwasi YouTube, il faut tobimisa bakoko YouTube nde banome Karine mama YouTube. Mama YouTube ça veut dire quoi? Oh, kasi numéro 1 po to batie mama YouTube, c'est-à-dire mama na biso nyonso. Papa nzela sikoyo loba nani babengi koko YouTube nani azalaka te déjà sikoyo mama YouTube parce que aza mama ta mama mokolo ti Karine amwa mwasi te nazo pa kasi okokufa te ndenge nalinga kufa. Zela zela moni ke nalinga kufa na tension comme omela bakiso elalisa bato pongi wana mpo bademer bakenda osala émission na Fally. Zela non nasala nde émission na Fabregas bongo sikoyo atrahir yo ti bo Fabregas yoyebi te atrahir yo. Yo osalaki olataki nzambala mpona koloba na Karine okokufa na 2000 soki 20 okokomisa décembre te okota janvier te oyebi émission nde ekozwa problème. Ocomprendre oasimaki mpona Fabregas otiaki ta main à couper olobaki na tie ma main à couper. Allez le Fabregas azongi sur l'ingratitude yo olingi okotela. Zela moka de la presse moka de la presse na yebi opesa ba musicien na bino conseil po ba changer zela zela oyo eza ya mabe so bozo porter po eza ya mabe ba no trahir bino kaka boye bozalaka ba hypocrite te bochichotaka na se bato bazomona bino bozochichote na se bozochichote na se na bino boza kokosa makambo. Zela nanu ngo chichote bozalaka clair bolobaka likambo elekaki bosepeli na zela nanu mais faut bozala na po na bino te bozala ba hypocrite te boza boye ba musicien bana kobanga bino bana kopesa bino respect. Moi ndeti nga boye tous les musiciens opesa nga respect parce que bayebi naza hypocrite te omona nga na porte ndako nono yo kolela nzala te na koya te. Ata outi ba voyage non non yo sengo te zela nanu soko penser nanga o penser nanga soko penser nanga je m'en fous na koya te zela nanu po naza hypocrite ozala tolérant te pona yo zela tolérant likama tolérant eza to tuninga question nazo pesa réponse mais oh mais ngabe na tuni question mosusu mais faut zela tout okoma na sous question moka de la presse soki moto asala moto alingi abenga yo nde osala na YouTube boye asunga nga bengo dans le respect kobengo mpe papa YouTube te po ani kozela opesa moto beloge oza mobali oza mobali te oza zela silisa zela na silisa nga na zela nga na silisi boyoka na lobi boye oza papa YouTube papa YouTube yo te oza papa YouTube oza papa YouTube te Jazz Kavula mibengaka papa Zaire ah papa Zaire na Zaire nde toza boye Jazz Kavula numéro 1 na Zaire po aza papa Zaire te na tuni question mo Jazz Kavula aza papa Zaire koleka bato lokola bato lokola badomo Jangi par exemple. Jazz Kavula aza papa Zaire koleka ba Willy Musheni po babengi ye papa Zaire. Sikoyo so babengi neti moka de la presse moka de la presse oloba na yo napesa yo te so balobi moka de la te moki ezalaka na mongo so sikoyo balobi moka de la presse moto moko ta mosusu Fally mpo balobi he moka de la presse Chéri Mombaya amibengaka lelo Chéri Mombaya amibengaka garçon salé parce que ayebi nga na garçon vitaminé mais na vitaminé koleka ba garçon tout ya mokili te eloko kozaka problème eza mpo Fabregas alobi ke Alobi mama YouTube, aza mwana mwasi. Amwana mwasi aza mama. Mama YouTube, yo kasila amibengaka mama YouTube par rapport à makambo oyo asala. Te, par rapport à makombo na ye, oui, c'est kombo na ye. Tikanga na loba te. Amibengaka mama YouTube par rapport à makambo oyo asala. Soki moto alingi apesa Karine éloge, azongisi kaka na ndenge amibengaka mama YouTube, eza déjà éloge. Nga mpe ntango namibengaka Moura de la presse, parce que nazalaka te ntina makambo nga nasalaka. Soki omoni musicien azobwaka nga to azokumisa nga mpenza ke Moura de la presse, azotombola yango, eza éloge mpo na nga, po parce que makambo nasalaka yango azoreconnaître mpo abenga nga Moura. Bongo une fois déjà bina fila asala émission, abike moto aleki Moura na ofinga aza te, eza éloge mpo na nga. Eza point de vue na ye, eza point de vue na ye, eza point de vue na ye. Mpo na ye, nga nayoka mpe Gloire Olangi aoloba place moko ke ye aleki banyonso na ofinga na internet. Eza mpo na ye. Katanga te, alobi ke moto aleki Mura na kofinga aza te. Ocomprendre? Ntango déjà azotyanga, aplace nga, ocomprendre? Éloge mpo na nga, comprendre? Ti mpe Fabrigas akoma na niveau abenga Karine mama YouTube, mpo Karine déjà mibengaki naza mama YouTube, mpo ngam nakangaka internet, ngam nakangaka yango mpe nafungolaka yango. Tikanga nasilisa. Ntango abengi mama YouTube, eza éloge mpo na ye. Soki eza kombo oyo olobi, abimibengaka déjà. Soki Fali o bo éloge ezala ndeni, ntango nalobaka, ntango tozoloba Héritier Watanabe, toto ya tembe, la pulga, yango wana nde tobengaka baéloge. Bakombo wana elandaka nde ezalaka baéloge, ocomprendre? Soki Fali ndeti na podium abwaki Thierry Mombaya, abakisi le pharaon, éloge ti, comprendre? Le pharaon, éloge yango. Mais comment ezala nde tobambaka bakombo? Nabengaka mpe bongo. Kasi éloge ezala nini? Tozobamba moto bakombo, yango wana te tolobaka. Mais Moura de la presse, Soda Mbila, eza mpe éloge. Yango wana te tozobamba eske bapete bagrade, yango wana. Kombo oyo olinga babenga, yango wana bazobenga. Wana musicien na bino nde abeti fone éloge wana asalaki. Il ne fallait pas, fallait asalaka vidéo "Joyeux anniversaire petite sœur nanga Karine", esili. Ntango abambi éloge, elingi elakisaka Karine aza likolo koleka biso mpo bafinga ye. Autosalela mpe Grâce Temo vidéo. Grâce Temo aza mutu na ye. Bozocompare Grâce Temo na Fali na Karine? Moura de la presse, mponi bino bozongisa te, zela nanu te, te yokana te, zela te, eza clair. Mais obosana babilo mosusu te, te yokanga ke naonaki sentimentalisme te. Nabi Mura, obosanaki motu loka Grâce Mbisa bando ofinga Fabrigas, oyebi te? Grâce Tembo bando ofinga Fabrigas ntango azala kuna, oyebi te? Te, est-ce oyebi te? Nini oyo asa clasha bongo nde Karine aclasha? Sikoyo nabi ndenge Karine afingaka bato. Karine, yo binanga bina fila tolobaki moto aleki Moura de la presse na ofinga aza te, mais bi de la taylor afingaka bato na basexe ya bato. Sikoyo na yo na mi de la taylor na afinga koleka te. Zela na sisa olobi na nga. Mutu mosusu azokasa olanda mida te. Makambo yo ozoloba eza na sens te. Te, napesi exemple. Te, mutu nyonso te. Napesi exemple. Nalobi alanda na par rapport bato oyo alanda, amonaka ngai naza likolo. Sikoyo ntango olanda, sikoyo mida kompani afinga koleka. Na yo bunga makanisi na ngai, mais oyo change ata question, tokende koshite. Eza clair te, lokola soulever point ngo, tosisa problème. Problème nabi boye, nangi nakotela Fabrigas te, mais mutu lokola Fabrigas maestro alobi ke alingi baproblème na bato te. Ye tala adage oyo ngoloba na bino, alobi moto abi ye mo de so, alobi ke na moni na bino bapolémique bokufeli motu. Ngai nayebi te so bokanga maloba. Yango na mais soki okumisaka bino na file mpo na Fabrigas te, moto asili azala na babina file, azala na bamaterasi, azala na babuchu, azala na banani. Bobungaka. Moto asila te, moto asila, moto asila azala na nzembo lokola bepave. Moto asila azala moto lokola baPatrick Beckham. Moto asila azala Yo kasi sikoyo zela, apport ya Fabrigas na bina file eza apport nini? Bina file aye asali makambo na ye, succès na ye yango mpe epesi Fabrigas su likolo. Koloba te ke succès ya Fabrigas nde mati bina file, non. Nga mpe naye na makambo na nga, na aura na nga, aura noka te. Moto etombola nga ezalaka nga mpe naye na aura na nga na ya yo mpe esangani, tos'enflamme. Okoloba te ke ye nde moto asali. Ozalaki sasa ntango bapesa éloge, bapesa éloge na Werrason mpo abimisa baFabrigas jibe mpe na baloba lala azala na mission na makambo te. So oza na, so oza na aura wana te. Tomona mpe bajournaliste toya na bango ebele awa ti baa na aura succès te, ocomprendre? Aura succès eza te. Chaîne ya mide ezala chaîne oyo ese efanda déjà, badegama baleka wana, mais tikala kozwa succès te. Onga nayaka nango, ocomprendre? Parce que nayaka na aura na nga. Ntango nakomi na chaîne wana, GDG etombomi, GDG garçon moko akoti kuna, azoloba bo bato nyonso batire attention na GDG, babone nakuta bango na 8000 abone, bakóma na 12 000 so 13 000 na espace ya 2 mois. Ngai nasalaka wana mbala moko na longwe, parce que nasali aura na ngai, ngai na ye nango esangani, ematisi eloko. Ezalaka ya yo motu oyo oza nango te, parce que biso mpe ti tokende epai tozonga, toyeba mpe chaîne ya mida dega mamoto anda osala kuna, tonda oleka mpe émission ebanda otamba nango mpe mpe kaka malonga mpe te. Mais tonga mpe na ye mpe omonaka chaîne mpe epesi makambo, makambo mpe etikali. Yango wana toloba aura te. Boyoka si nde bana na nyonso ti bayaka wana, bamisia na nyonso ti bayaka wana, badiembela nde na aura Fabrigas te. Kasi soki badiembela na ora, Fabregas, Fabregas azongela kobeta nde bando obeta kala ti. Oh. Abeta nde bando obeta kala ti. Teke Fabregas abeta le 13 na Lyon. Oh, tozoloba abeta ndenge bande kobeta kala. Tozoki na bamatonge, tozoki na baboite, Oh, tozoki. Nayoka na baboite, tokenda no baboite, toyoka te. Te, bato baomona, baolanda biso, baomonaka na yo adekone pamba mpo na oloba likambo eza clair. Tozonga na actualité oyo tozalaki nango. Tozonga na Toshite. actualité, tozonga Baza Mura de bamusicien la na biso presse. nyonso. Nga nalingaki tosilisa problème oyo parce que bino, yoka, moto nyonso aza part na ye. Héritier Watanabe mpe fo azwa mpe part na ye, parce que tonomona Karine na bando yo moko tosoulever po yango olobi ke Karine na bando ofinga bato ntango azalaki Yango pembeni ya nalobi Héritier. te, motu nyonso alingaka sauve mpo na ye. Héritier as'excusaki déjà devant bafan na ye par rapport a makambo nyonso eleka na vie na ye. Asengi bapardon na mama Mpata, areconnaître ke orchestre nde ezalaki na libunga, bato nyonso ya mabunga mpe balongwe. C'est ça, tokomi na temps ya kosala motu mosala, toza so na temps Mais ofingela motu te. excuse Héritier nde eza normal ya kondima ngo mpa bato nyonso. Oh, bongo yo Mais yo yo Fabregas, excuse na ye olobaki alingi ne baproblème na bato te, eza normal te. Aza na problème nani apasenga bato baexcuse? Oyo nyonso Te, aza na problème ya motu te, aza na problème motu na ye, azali na problème eza Fally. Asa asenga deya mupe kita esila. Ye azali na problème ya bato, moto azali na problème aza te. Azali na problème na Fally, ayebi ke Fally akangelaki banzela ebele. À part Fally, azalaki na problème na motu te. Biso nde tozozela Karine asala video, asengaka nani, Fabregas pardon. Asenga asala combien de Eh, te te, tomona te, tomona te. S'il vous plaît, tochange histoire. Tomona na biso te alobaki yo Fabregas limbisanga, tomona te. Monika nde Fabregas azwaka courage oleka na kiti ya Popol mpo na osenga Fally pardon, ndenge mpe Karine Fally asala yango, afandi na kiti, asengi Fabregas pardon. Nayebisa émission. Elingi azala meilleure des choses. Nayebisa émission. Eza te, ata tobeti. Nayebisa émission. Ah, oh, awa tolobi. Nga nayebisa yo te. Jamais Karine moto areconnaître na Moto video na ayamba ye, ye. moto ayamba ye. Kaka Popol moto ayamba ye. Te, moto ayamba ye, areconnaître na video na émission ye, yango. C'est Fally ewera e Kofi nde bayaka kokutana na Kofi na Poto, bayambani, c'est tout. Tokata histoire, nayoka komba Fabregas na kati te. Nga mpe naza youtuber, nazwaka temps tala YouTube. Ntango Voilà. soki oyo émission notala yango te. Te, natala, natala nyonso, natala nyonso. Mura de la presse, lelo tomoni pembeni na Héritier Watanabe, bazwi yo ka te mpo balongolika, baboyi kozongisa Karine to mpo Karine, mpo otelemela Karine yango Héritier Watanabe bamoni ke telefone azwa mo te wana olingi soigne, olingi soigne sikoyo mpo Héritier nde olingi soigne. Non, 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 faut pas kokota Héritier Watanabe, non, wana olingi soigne. Mura, zela. Epa Héritier, ngai yoka nayebi so epa Héritier naosala mosala, naofingelela bato te. Oh, mais okoma. Te, naokoma mpe te mpo naosala yango te. Boso motu adérange Héritier. Nga te, yoka nayebi so otokenda wana ndenge mayele. Ah, ah, ok, na wana ndenge mayele. Omoni So, lelo- na filme na filme Eh. ke na clashaka, afingaka babato ti. Ngai ntango nakomi na filme na filme, naozongisa bato, naotalisa bato ke Fally koto azwaka trophée, ebongo musicien na koto to ye abimisaka, ye azwaka nini? Naotalisa bato, eza kofinga te. Polémique ya musique ezalaka bongo. Naotalisa bato, naopesa, naolakisa baœuvre oyo artiste aya nasala par rapport à artiste oyo azotinda bato bafingele Fally. Nazotalisa bino sikoyo baœuvre ya Fally, bobimisanga mpe baœuvre ya artiste na bino. Eza kofinga te, eza makambo ya musique. Sikoyo De même naosala yango mpe Héritier. Sikoyo soki neti Voilà. bokomi na Héritier Watanabe bongo, Mura de la presse nyonso mpe tomona oteleki na TV, osenga bamusicien nyonso oyo ofinga po Héritier Watanabe. Nafinga musicien moko te, nalanga Nasilisa musicien question na nga. Ofinga bamusicien oyo edérange, osiliki, ofingi pe te, eza te bavideo ya bongo eza te. Nafinga musicien moko te, nalobaka makambo eza clair. Ah, oyo yo eza nde koloba clair. Ouais, Bon, voilà. kofinga te, ntongo kofinga te, oloba kodéranger to kodéplacer bamo na yo, toloba bongo. Osala yango na YouTube, oza youtuber, osala yango. Alors loko Héritier Watanabe arape bien na bamusicien lokola Ferre Gola, yo sikoyo dana Ferre Gola da ebela te déjà. Koloba ebelaka te. Sikoyo, Mitu makasi ebela te ndeni. Ah, ah. Oyebela te ndeni, eza Zela. polémique ya musique etambola bongo. So omoni naza boye na sense te, ofandaka mpona alobaka Ferre obeti au moment Ferre abeti te. Eh, eza polémique ya Opesa musique. sa olobaki na minute Eh, oyo. na sense Na minute oyo opesa sa oloba na Oh, minute oyo. Zela, non. Alo, alo, téléphone te ebima kota na chaîne ya Sinzaka Pache. Nazalaka clair, naloba carrément ke nzembo wana ebeta te par rapport a Fally oyo toyeba ya kala. Nzembo ebeti te, sirana mpe naosoutenir Fally. Ngai nazalaka bongo, nazalaka clair. Ngai nakosalaka hypocrisie te ke obeti na yo te mpo ka oza Fally, na kokumisa soka mpo oza Fally te. Bon, na minute oyo Nazalaka Fally te. parce que nango abeti sikoyo. Fally bafutela ndako na biso Te, te. na minute oyo. Eh, bon, sikoyo Na abeti na sikoyo. minute oyo bango nyonso baa na égalité. Wata aza okute na baboite, tokendaka, oyebi ke Wata obeta. Koloba kaka te mpona komi na Wata mikolo oyo. Eh, eh, mpo bino nyonso bozonga kaka mpo komi na Wata. Oyebi tokende na baboite, oyoka Wata azobeta. Tokende boîte. Message ya Fally ezobeta. Eh, Tokende voilà. boîte ngano jour wana tokei Wata. Te, batika otya bamusicien na biso te, batiaki kaka bamusike ya libanda. Soki tofandaki na ti 4 heures, boîte nyonso ekoma, so ekomi 4 heures, akoma ozongisa température ya kini, tokoma Bon. ti 4 heures wana. Wata obeta. Mais dans temps normal, lobi baplace tofanda, toyokaka Wata azobeta. Voilà. Wata. Fally. Esili. Ka bongo basala album na marché ti. Bon, na biso bato nyonso bamiso banzembo. Ngai oyo nazoyoka yango. Bino na vila mise nzembo. Oyo ngai nazoyoka yango na nayebi yo. Mais soki oyebisi nga bina fila ozobeta te, okamwisa nga, parce que naomona nalobi boye. Mais yo soki nanga bongo, nakamwa, parce que Ken Mpiana ayebisi biso ke nzembo bina fila ozobeta koleka Désolé. Yo soki obimisa biso le contraire. Makambo abimelaka, peut-être Ken abimelaka, oyebi, tobeta siko masolo nde bato baotala biso bacomprendre makambo tobeta. Nacomprendre te. Na biso tobeta masolo, bato baotala biso ko pardon. Te, nalobi boye mpo toshite kasi te. Natambolaka. Nalobi boye, Ken Mpiana ayebisi biso ke nzembo ya bina file ezobeta koleka Désolé. Soki Ken ayoki bongo, c'est parce que ye pa Jusque oyebisi biso yaka na nzembo. Na bapropos na nga, nalobi boye: oyo nayoki message na Désolé, place nyonso naofanda, nazoyoka yango mpo nayoki yango, yango nalobi bongo. So mpe nayoka ete ndenge naloba te, Ken mpe aza très bien na bapropos na ye mpo afandaki mpe place oyo ye mpe ayokani yango. Voilà. Ah bon, lelo relation na bino na Totorino, moto na tebe, parce que mpe odéplaça mpe bamo contre ye lelo, est ce que osengi bapardon na moment oyo? Ngai déjà na hérité. Boni bakomisa makambo ya kala, bino bakomisa wana eza kala. Okomi lokola mida wana afinga hérité, komi ona problème hérité te, ya kala. Tosolola kala, nakomela eda na WhatsApp avant bamakambo nyonso, si je crois bien, oyo ata 10 mois passé. Komela, osenga ye pardon, parce qu'on a TV boye, senga no hérité pardon. Même na télévision naloba ngo, yo te pa na ngai. Nalobaki naza na problème na héritier Watanabe te. Te, wana eza pardon te. Pardon ezala bongo te. Pardon eza oyo olingi osasanga. Te, pardon ezalaka bongo te. Pardon oza problème ya motu te. Pardon ezalaka héritier Watanabe, Pulga, nasala yo mabe, nafingaki yo na dépasa bamo, limbisa ngai, nde pardon. Nakotona be ndeni te, awa mpa na ngai na oleka te. Nga mpe naza sansa oloba ngo, eza makambo eleka. Te, zela. Pardon ezalaka makambo olingi osasanga te. Nasala oyo ezala. Mura, bato ebele babengai nga, bayebisi nga tomoni, zela, balobi bamoni yo. Oyo bamoni wana, c'est-à-dire bazwaka occasion wana te, te bozonga na chaîne na ngai liboso. Te, Mura, wana okomosala mabe, okomosala mabe. Te, naza sansa oloba ngo te. Faut senga sikoyo pardon na public héritier Watanabe, bandima yo, bandima sikoyo. Naza daa na public ya bafanatique héritier oyo basoutenir nga na première chaîne na nga. Ntango naloba mo wana ke nakofinga so héritier te, héritier alimbisa nga par rapport à makambo eleka, eza baerreur ela biso bato ya mokili na bato batiaka biso na erreur. Te, wana eza pardon te. Zela, zela, zela. La plupart babone na nga oyo natika na première chaîne, bafan héritier baza 85. Donc voilà, pour dire que sans polémique, makambo héritier déjà kokotaka na biana te, mpo si naleka yango déjà na soigna makambo. Na nga na problème na ye te. Nga nasalaka polémique ya musique, nga na problème ya Ferre te. Bango nde bakomisa yango problème. Pardon. Siko pardon nini? Nga nasala polémique te, nalobaki Ferre abeti te. Na osenga yango pardon mpo Ferre abeti te? Oh, nalobaki bongo mpo abongisa musique na ye. Nalobaki bongo te mpona kofinga ye. Nalobaki bongo mpo abongisa musique na ye, azwa courage ya kosala ke nzembo nabeti esimbi te, fo nasala nzembo ebeta plus ke oyo nasalaki. Nafingi Ferre te. Bon, senga mpe Kofi Olomide. Nazala problème ya Kofi te. Tozali na 40 jours te, omoni makambo. Odéplaça bamotango bayamba na kare. Ya tika kolokotianga na bien wana. Ye moko Kofi ayebi asalaki erreur, ayebisaka biso mpe bapeti na ngai nasalaki yango eza 12, toyo comprendre mpe 12 ya Kofi esali esili. So na miseni. Yo mona Kofi jour wana okanga photo, oyokangi photo te, petit nango oyokangi photo te, ngabi vie nakangi ye nde bapetite na ngai. Donc voilà, nana problème ya Kofi te. Miseni yo déplaça bamoko. Naza su na miseni na déplaça bamo te. Tous les musiciens toza bango. Chroniqueur te, bachroniqueur déjà naza na problème ya chroniqueur yango te. Oyo boyokana te? Te, naza problème na bango te. Wa sûr, so na bimiselo motu mo boyokana te? Naza problème ya motu te, naza problème ya motu te. Wa sûr? Naza très sûr, problème ya motu. Très sûr même. Bon, émission bandaka bien, ekomaka mpe na suka, je crois. TV Maxi tozobisanga, tolekisi da balimite cette fois-ci tolekisi, mais tozali na Mora de la presse, tozali mambo ebele ya kolobela. J'espère que bato balandi biso baa trop mayele koleka ta mosusu biso boye tovandi na plateau. Nameki kosenga baexcuse to mosusu todéplaçaki bamo ta mosusu ndenge nini, ta mosusu baide mpe komi na suka te mpo TV eza ngonga. J'espère que bino nyonso bolandi biso na mission na biso oyo, bosabonner massivement, parce que oyo eza premier épisode na Mora de la presse. Tokomeka kotia mpe bato bazala na droiture ya makambo, parce que na Kisasa oyo toana difficulté moko eza mot pardon, toyebi yango te. Et puis so moto abe aboyini baproblème ya biyuma, so mpe moto alobi ke nalingi nanga so baproblème na bato te te, azangi so mpe azangi ekomi ya mobola, so mpe abimi te o te moya akende eza te. Alors nayebi ke un jour Nzambe akosungaka biso nyonso bacongolais, tokocomprenaka makambo mosusu na barévélation. Motu nyonso asense ya kocomprendre nde il fallait asala mpona vie na ye eza très important, mais carrière nde eza très important. Merci na bamusicien nyonso basalaka de vrai et de loin, oyo baa na vrai cœur. Oyo balingaka misala na bango ezala normal. Et puis bonne chance na bato tout babimisi baalbum na banzembo na bango, basingle na bango, toloba bongo na baartiste tout nyonso eza bien, mosala eza bien. Et puis côté ya Fabregas featuring avec Nosbi, déjà na 5 jours da 5 000 et quelques, 500 000 et quelques, tokoki déjà so na ba 800 000. Héritier Watanabe la Pulga aussi, et depuis azongisi barépétition na ye, tindelenga mpe banini banini na Bandal, akomi na Bandal. Vanessa Massamba Bola, joyeux anniversaire à toi. C'est la part de Porta-Grâce à Benji Benzema, elle est grossito de la presse. Joyeux anniversaire, profite aujourd'hui, c'est ton jour. Et Dieu. Moura de la presse, tokomi na biso na suka émission na biso. Nalingi opesa bato mibale deux conseils. Est-ce que bakozwa apport wana pa ya Moura de la presse? Conseil banani? Opeselanga Ken Piana conseil kata 5 minutes. Na conseil opesa Ken te. Ken mokolo bongo, nga na fana conseil pa Ken, nga opesa Ken conseil. Babi mwa moke babeta. Mbona nga na beta te, nga na nga mokolo nga bato babinaka te, nga kopesa Ken conseil te. Donc voilà. Bo Manike de John, okopesa bango? Manike déjà liboma, conseil azwa te. Te, akozwa ata mosusu ya yo lelo. Yo so motu esala bien te, bapesi conseil aoyoko te. Mais yo ntango mosusu akoyoka. Te, ayoka te. Combien de fois toloba, ayoka te déjà. Donc raison tokoleka. Tokomi na biso na suka émission na biso. Bamusicien nyonso batali yo, na bachroniqueur tout, na bafan tout batali yo, baretenir nini ya Mora de la presse? Baretenir ke naza mpona bamusicien nyonso. Naza société privée ya motu te, naza mpe donc naza ya motu te quoi. Donc voilà, bato bazanga na po te ke oyo aza journaliste. Ndenge olobela Héritier boye, so brigade abengi, olobele? Mais oui, pourquoi pas? Mais ye na brigade bayokana te, mo teke basala libanda. Te, oyo nokotanga na cas polémique. Nga so bango bazoyokana te, se na ngai chez bango mibale. Moi, j'ai fait mon boulot, naosalela boulot na nga mpona sira kala. Toyebaka Marlène aoyamba Kofi, aoyamba Wera, aoyamba JB, akoyamba Fali, akoyamba Héritier et participa na carrière na bango ti. Donc voilà, ndenge mpe naza, naosala mosala motu nyonso. Motu nyonso azala na besoin na nga, nakozala, porte ezala yango ya fungwama. Voilà, c'est ça. Tokomi na biso na suka émission na biso. Mambote ya Moko de la presse? Bambote lana epesaki na ebandeli. En tout cas, babi le 12 décembre awa, place toza na Picadilly, barbecue mo eza awa. Ah, le 12 décembre, ah, na Picadilly. Décembre, bato baya ebele, ezala mpenza kitoko, osavoure ka ndenge ezalaka na système ya bafête quoi. Donc voilà, bambote déjà napesaki bato nyonso balinganga na ebandeli. Voilà. Le 12 décembre oyo, c'est du barbecue na Picadilly, na Matonge, na couloir A, na Lokolama, na coin couloir likolo na c'est vraiment boya barbecue wana ezala énormément bien. Moko de la presse, mo ya suka mpona bafan na yo, mpona ngi na clôturer na nga. Bafan na nga bayebaki nazali soda na bango. Oyo nakwesaka moral te awa, mpe moral ekweyaka te, bapete mpe ekweyaka te. Banga na bino te, celui qui veut la guerre se prépare. Babi bosala ekiri moko boye, ekiri ya mabe. Tokomi na biso na suka. Babi bosala ekiri moko ya mabe, batie bino deja na ba miniature. Toana ekiri te, biso osala ekiri te. Osala ekiri te. Moto moto asala mosala. Maxi, il était derrière la caméra kuna. Maxi akomontele biso émission kitoko epe ekota kitoko. Bo s'abonner massivement na Benzema officiel. C'était là Amoura de la presse et Benji Benzema. Propos tenu pour Amoura engage que moi, baquestion mpe s'engage que moi, faut ezala mwa bongo. Merci à vous. Oyo nyonso toblesse ye, alimbisa biso. La prochaine fois tosala osepelisa fan nyonso todéranger. Komela Moura de la presse, j'espère que baconseil na bino esala Moura ezala mpe bien. Merci à vous, à la prochaine, ciao.